Coucou, boya ebele na sous le baobab life together boya ba to buka to déraciner célibat femme seule homme seul to longola ba parents ba stress boya ebele ko s'inscrire boya ebele botala ba coordonnées yango wana email na biso yango wana numéro ya téléphone yango wana boya ebele bo s'inscrire et kozala bien mama kolinga lisu ozala yo moko te papa boya to kata lien wana tozana nu ebele ba diaspora bozala ebele to lingana entre biso et kozala bien to longola AVC to longola ba stress to longola penza tozala together tala kaka soki tosi toleki ba 45 ans ti likolo bana na biso bakoli bakena ba uni ba université ezosala ke ba parents bazotikala bango moko solitude ebomaka malembe ezali maladie moko ebomaka malembe okokufa mbala moko te okosouffrir ekobengela yo ba maladie ebele ba cancer ba diabète ba maladie ebele vraiment bandeko na ngai ba AVC ba tension parce que tu es seul. Alors nzambe ye moko alobake l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Alors boya ebele ba maman boya ebele ba papa boya ko s'inscrire na sous les baobab live together okozwa mobali ya malamu papa okozwa mwasi ya elonga. Vraiment boya ebele ngayoyo nazoluka mwasi ngayoyo sokolo takinga na loto mama yaka tolingana na biso tomona baparent ngayoyo ton futur mari ngayoyo sokolo takinga na loto mama yaka tolingana na biso tomona bapasteur ngayoyo. Mbote batata bamama bandeko ba oya biso ba oya balingaka sule baoba la danoise aye toye na épisode ya sika bandeko na ngai bokomona ngo ndenge bana ya basi bazangi pider vraiment ezali pasi na mawa. Bonsoir, bonsoir, bonjour, bonjour. Bisika biso bokoyoka la danoise et puis na ernini et bokoyoka ngai. Vraiment boboto bondeko na bandeko na biso ya catholique, shalom, respect, makasi na ba oyo nyonso bazali na kati ya nzambi pe tobosani te bandeko na biso ya ba musulman basala mebele bisika bizwi bino yenge na batu église ya PV ya Longo vraiment na ba oyo nyonso bazalaka na église ya Kimbangiste respect makasi toi sakidila na ba chef coutumier na biso ba oyo basepelaka ko yoka biso vraiment wana ndeko na bino mwasi la danoise toyaka kaka kolamsa conscience bandeko nanga jeunesse na biso ezali ya kobeba yango wana toye kalate na kotiela bino video ya muke bokolanda bokomona ndenge jeunesse ezali ya kobeba ndenge ba fille bazali vraiment makamba bazali kosala impudique respect ezali te yango nde ba papa ba mibali ya poto bazosepela batalaka ba video ya boye bango mutu bazopesa bango mutu makasi bazali kosenga bango ba video ya mitakala na bango ba video ya ba bêtise bandeko nanga ekotonga mboka te vraiment ezali pasi na mawa mboka na biso tokoki kotonga ngo na ba bêtise te tokoki kotonga ngo te na ba insalité oyo bozali komona soki tozali kolekisa yango bandeko nanga ezali te parce que tolingi bomo na ba insalité mais bomo na pona bo corriger bomo na pona bo pekisa bandeko na bino ba oyo bazosala bosoto ya boye faut musu ko publier bango kolakisa bango penza batika biloko oyo ezali malamu te ezali ko détruire mboka ezali ko détruire mokili mobimba pe ezali lisumu makasi na miso ya bonzambe bandeko na ngai sans tarder video yango yo nasili kochela bino twende.
Kama boko. Ikate. Ibolo Ikate. Ibolo Wadadi. Ibolo Ikate. Mabere. Ibolo Ikate. Ikata, fadita não fadila o. Ibora ikate. Ibora yaka. Ibora ma. Ibora simba moda to ya privé ya bokanyanga. Tana ko ya. Awara biloko. Tala ya simba tala palo. Balola. Tala. Dame kidogo. Wala mama kidogo. Oko kufa bokanyanga. Bye bébé, je t'aime, ti amo baby, ti amo. Ba mama batata bandeko tozongi lisusu bosili komona video bino moko bomoni ndenge elenge mwasi azali ko balola ye nzoto ya bomwasi azali ko bimisa ba insalite na kati ya munoko na ye bino moko boyebi bandeko nanga bozana se ya sous les baoba oyo epesami na la danoise bino moko boyebi ndenge ni tokambaka yango mwa kopo ti mwa kopo vin blanc vin rouge en tout cas ezangate mwa mai na yo esalaka tokos na ndenga mukete mwa coca pe mwa whisky muke elekaka nango beleze dans ba glaçon yango pe elekaka ngo na sous les baoba na kuna pe na ba chef coutumier na biso bango penza lungwila na bango ezalaka tokos et puis masangambila lotoko na ba oya kasai ele kaka na yango mikolo pe toza na tina biso ka ndenge nazoyebisa bino ba mama ti ya sika esalami vraiment ezaka lokola ti normal mais yango esalami na oyo tobengaka sinda na français babengi yango citronnelle wana peza bandeko ba mama bokomande ngo ebele bobenga sous les baoba la danoise na boyebi ka na numéro oyo bokozwanga eza affiché toujours na émission bobenga na kolakisa bino esikani bokosomba yango sinda wana ya citronnelle boyebi yango na Congo tubanda komela yango mais toyebaki utilité nango te nzokande ekondisaka elongolaka ba graisse elongi ba bouton esilisaka ba bouton ezongisaka bato ba te ya bo bébé vraiment bomela ti wana bobenga ebele kala te na kolakisa bino ba échantillon nango toza pe na mususu babengaka bulukutu te wana ya bulukutu bandeko nanga tomela yango toyebaka pe explication te nzokande elongolaka pasi na ba articulation ba mama ebele na kati ya poto bakomi koyoka makolo pasi mpona poids basalaka gymnastique te nzoto ekomi makilo nyonso ekiti na makolo ba mama ebele ba plus de 55 ans bakomi kotambola lokola dekolo dak neti lokola démarche ya libata nzokande bapasi wana nyonso soki omeli bati wana bandeko nanga vraiment barafine yango kitoko propre en tout cas nzoto ekozonga kolongono bobenga la danoise bokozwa ti wana na prix moko ya raisonnable bandeko na ngai tozongela likambo toyeli bino moko bosili komona video wana ezali vraiment pasi na mawa komona bandeko na biso ya basi nyonso wana kaka pona koluka libala ya poto pona koluka mobali na poto il faut omitika boye osala ba video ya buzoba ya kolakisa ya buzoba oyo ezake na tina moko te ezopesa pe litomba te ezosambwisa yo moko mwana mwasi vraiment bandeko na nga bo conseiller bandeko bo conseiller ba famille libala mwasi ya malamu bazwaka ye na respect bandeko nanga mwasi azali lokola kwanga bino moko boyebili ya batekaka kwanga balatisaka kwanga makasa ebele kwanga oyo balatisaka makasa ebele te oyo ezalaka échantillon oyo bafungolaka ngo oyo bato nyonso bayemba bazalaka basimbi bandeko kwanga wana batekaka yango te soki bakoteka yango na moins cher soki pe mutali yango akoyoka yango goûter akolia microbe akolia penza bosalite parce que bato nyonso bamoni yango poussière ekoteli yango bato basimbi yango bayeba soki kwanga yango eza na caoutchouc eza pe
lokola bana basi oyo bozomona modèle oyo baza lokola kwanga moko déshabillé bazali déjà kolakisa bosoto na bango kolakisa ndenge nini bakobalola bapapa ngo ata obaloli ye obaloli ye papa soki alobi ke ale yo mpe mama masoko tala ebele soki mama papa alobi ke te lelo mpe hemorroïde comme kosala nga ake koluka bo masoko pla mama akotika yo masoko epesaka libala te mabele epesaka libala te bandeko na nga mbele bato oyo baza masoko pla babala te libala ezali nde eloko ya motema sentiment ya motema yango wana tozobenga bino nyonso bandeko na ngai baoyo boza na Paris bozali na Belgique, boza na Canada, na États-Unis, na Sud-Afrique, na Sud-Amérique, na Nord-Amérique, Asie, Océanie, ba diaspora, boya ibele na sule ba live together, boyaka kozwa mobali na ya malonga, yaka kozwa mwasi na ya malonga, vraiment tozali na site na biso ya rencontre oyo ezali coordonné par la danoise yemoko soko bengi okozwa ngai moko na 0044 74 59 62 52 17 soki obengi okozwanga yaka kosenregistre ezali ofele tokolukela yo mobali ya malunga tokolukela yo mwasi ya malunga ba papa ba blessé de guerre boya même si ozwaki problème na mwasi même mwasi a maltraitaki yo papa likambo nini yango esilaka te pona ni olingi kotikala yo moko ezali bien te nzambe alobaki ce n'est pas bon que l'homme soit seul yango wana tozobenga bino boya tozali na basi oyo tozali ko rééduquer bango tozali ko solola na bango vraiment bazali prête pona ko servir bino ba papa na respect na botosi pe na bosolo bino pe ba papa boya na bolingo boya penza na bolingo makambo soki ba finga ka na libala oyo elekaki ndeko na ngai kolandela yango te siko ezali mopepe ya sika site ya sika sous les baobab number 1 bobenga kobenga ndezali bien parce que soko bengi toko solola okozwa inscription na yo toko komisa yo soki poza na chance na yo premier jour pe oye ozwi ya yo pe molongani ezakaka ça dépend ya ba critère oyo kopesa biso bande konanga boya ebele libala ezaka nango elengi ko vendre ensemble eza elengi kozana moi chéri na yo moi copain na yo esalaka toujours takas na ndenga mukete en tout cas kozala yo moko ozala yo moko ndengeni so oza yo moko ze égoïste oza vraiment égoïste ngana kamwaka okomona mutaza homme seul femme seule alobi ngana lingaka bato ngana za na amour yango yo lakisaka banani amour faut lakisa mwasi na yo faut lakisa bana na yo donc boya ebele vraiment boya ebele ko hésiter te ko tuna conseil te pa ya camarade yo yaka yo moko yo nde partager ba vidéo oyo bo partager ezali bien parce que tant ozo partager ozo mi pesa pe plus de chance ya kozwa mwasi plus de chance ya kozwa mobali en tout cas bo partager yango to yaki penza na bani nanga ko chite na yé na poko ya lelo juste pendant l'axabino bande konanga botala na modèle ya boye mwasi ya boye vraiment soki otie na kati ya libala mwasi oyo azali komi balola na lokuta nyonso bande konangai nyonso ka pona nini bazwa na libala mais tango koya na mwasi ya boye na poto bande konanga oko regretter na ndenge ya mukete okomona pe kalate makolo komi ko soye kilo nyonso azali komema na sima ba papa abolandaka yango te na age moko babelaka makolo na ndenga mukete tofingi bango te babota mabongo eza nango nature bazala masoko minene mais bayeba kosalela yango na respect balatisa yango na respect vraiment ba papa ba mama pandeko wana ezali ka la danoise ndeka toyaka kolamusa conscience bandeko nanga boya ebele na sous les baobab live together tozali na basi ebele vraiment bandeko nanga na mboka ya France toza na ba mama ya 59 ans na France toza na mama ya 40 ans na France toza na mama ya 60 ans pe azali na France ya ba âge nyonso bandeko nanga tolongwe kuna toke na Belgique toza na basi ya ba 32 ans na Belgique toza na mibali ya ba 38 ans na France vraiment ba jeune fille boya ebele oya moins de 35 ans nazali na posa na bino pona nazana mibali ebele awa na kati ya Angleterre
nazali na mobali ya 40 ans mobali ya 40 ans azali awa na kati ya Angleterre ya 38 ans mpe azali ya 42 ans mpe na kati ya Angleterre azali bazoluka basi boya ebele naza pe na ya 36 ans awa na kati ya Angleterre bamibali moko très gentil bandeko basi bana ya Angleterre bana ya London bana Manchester bana Birmingham boya ebele bobenga la danoise number 1 yaka kozwa mobali na yo discrétion totale bandeko nanga moto ayeba te ekozala kaka entre ngai na mobali wana epuis na nzambe batémoignage ezoya nango kala te bokoyoka batémoignage oyo bazosepela deja na sule baoba number 1 baza deja ebele na ndenge moke te bazosepela yo mpe mpo na nini osepela te ndeko mwasi yaka solitude ebomaka kolanda voisine na yo te bandeko nanga bomoni bosalaka expérience vandaka kimia mikolo kotinda WhatsApp te bandeko nanga bosala expérience na bakamarade na bino kotindele WhatsApp te kotindele loko te otala na semaine akoki kobenga yo mbala boni mais okomona kobengola msu mbala moko mo pa kobenga yo te alobi ke atalaka toza na poto biza musala ya poto mais soko za na chéri na yo na tongo akolinga yeba surtout so na bokomi ndako moko te akolinga yeba olalaki ndenge nini na tanga poza musala yo po kobenga ye mwambui na ngai oza ndenge nini musala esili vraiment bileko wana bilengi wana bikitoko wana vi wana ba mama poto tozozanga yango pourquoi ezate ke oboyi me oza na ta koluka mobali te mobali aza na ta koluka mwasi te yango wana la danoise aye ko servir bino boya yakaka na positivité yakaka na kondima tuna kaka ala na yo akoyebisa yo tuna kaka nzambe na yo kota ba jeune pona awe za bonzambe na bonzambe yo tuna ezali eloko ya mutu nyonso toute race toute nini o préférence confondue ezali awa na kati ya sule baoba yo yaka kaka na sincérité yaka kaka na balobini na gentillesse vraiment na yo okozwa eloko yo olingi totikala bongo te bon pona ko chite bandeko nanga bino moko bomoni vidéo oyo en tout cas bo partager yango to boite ezali pasi pona bana na biso mike batala yango te mais to che yango pona kolamusa conscience komona babuzoba oyo bandeko na biso bazosiko se filmer pona kosala babuzoba biso pe lokwa tolamusaka conscience tokoya na buzoba pe tokoya kolamusela ngo conscience na mayele pe tokoya kolamusela ngo conscience bandeko nanga eza bongo bozwa ngo kaka na esprit ya bien bomona ngo te ke base ou quoi que ce soit te et tolamusa penza conscience to sepeli penza na makambo bandeko ba mama bazosala te nzoto abo mama foko batela yango ba mama nzoto na biso ezali richesse nzoto na biso ezali oyo ebimisaka batu na mokili donc ezali loko moko ezali sacré donc mama mto botaka onde bomonaka ba président de la république bomonaka ba reine bozomona boye biso ba mama mto bimisa bango na mokili et bongo siko esika ngo il faut quand même to respecter ngo il faut quand même to séparer ça lokola elekina diamant alors tu t'exposes penza à l'herbe ko violer yo biloko boye mobali moko komona na nzela a violer yo après okoloba mibali baza mabe bazo violer basi biso tozo ko exciter bango banda ko violer biso na nini na elateli na biso na elobeli na biso na evandeli na biso vraiment tozo tambola bien te ba mama to changer ezali vraiment esengote wana la danoise mwana suka ba famille banza ndenge kana yaka kolamusaka conscience malembe mama leki na bino na ndenga mukete olinga te mama leki na bino boya ebele boya kokomisa na site na biso sous le baoba live together ezokende bandeko nanga na ndenga bien toza na ba témoignage ebele mais eza anonyme moyen to lakisa ba oyo déjà basangani ezali te mais yo yaka kaka okotikala na ndaku te koyoka soni te yo yaka d'avance pe ozomona ngai te okoyoka soni na nini tokosolola na biso na telefone soni ni ozomona ntango ozwa mobali no malonga
Maman, lobi bobando sa ba voyage, obando tamba na ba voiture bien. Et sengwe koti na motema, muso yebaka ko sala économie te, mobali aye à l'action de ba sala économie. Tant muso yo pe moi mobali, oyeba ko bomba mbongo te, oyo zui moi sina, obando bomba mbo, bo komosa ba voyage. Ete pe yangoyo, bo planifier makambo bien. Ezalaka tokos bandeko na ngai. Vraiment ba mama ba tata bandeko na suki na ngai wana na lingi bino mingi musalo nazo sala c'est juste pour na ko aider communauté congolaise na biso to bima na solitude e bomaka ba tata na biso ebele ba kufaki bango mo na kati ya bandaku pour la solitude to zape na ba mama na biso mama mususu pa kufaka na France kuna boyokaka lisolo wana mama wana zalaka na maladie bandaka kokende ba dialyse tala kaka akufa pe na kati ya ndaku ye moko mutu akosunga ye azate alors que sora zaki na mutu pembeni tant musu lelo mama ya biso ti lelo azali na ye na bomoi vraiment to boite biso nyonso to kokufa na biso mais to kufa pe na ndenge moko ya malamu ezate okufa opoli na kati ya ndaku batu bazoyeba te vraiment ba mama bola muka ebele boye ebele na mupepe ya sika sous le baoba live together boya ebele ba papa boya ebele nazozela ba pel na bino na kati ya kaye basi baza deja mibali bazali boya pona to mache mutu na mutu azwa mwasi na ye azwa mobali na ye pona peto longola makambo ekoma o babotoli mobali na ngai babotoli nga mobali et to silisa on a kati ya communauté parce que so mutazana mwasi na ye oyo azana mobali oyo kobotola moninga nani to boyi makambo wana pona kaye na ngana na mibali ebele bazoluka basi boya botika kobotola basi mibali baninga yaka pala danoise zwa mobali no ya yomoko ovanda na ye marque déposé na yo pe mobali yo mto mesana ko kende ko lingara base ba camarade na yo oke na feti ozoyeba te obina na nani okomaka ko bina feti miso komaka ko beta bokomaka ko zela banzembo ya nzambe pona bobina ale na loyenge wana alleluya na yese yemba alleluya yemba soki bokomika na nzembo wana bino nyonso ba mama batata bokoti na piste pona nini bozangi balongani mais soki bayeli bino ka nzembo arumba kaka ya fere bokimi bokosio biso to sambelaka nzoka nde lokuta kozanga mobali nde mutetindio nda kozanga mwasi ozoyeba to kobina na nani bovandika na bakiti boye nzembo afali kobeta ebozozela kaka ebeta kaka wana muso ezalaka wana ya loyenge wana bino nyonso bokoti soki kaka nzembo kaka eliputa bokimi na piste alors boya kozwa bamibali awa vie balobi chaque chose a son temps bandeko na ngai chaque chose a son temps toza na temps ya kobina toza na tango ya kolia toza na tango ya kosambela toza na tango ya kovoyager donc nzambe asala chaque chose a son temps eza te ke okobina eza lisumu okosala boye eza boye non chaque chose a son temps yango boya ebele kozala bien na ndenga mukete ba love bisika biso bizwi bino wana la danoise mama leki na bino botika la bien bye